Alléluia. Amen. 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 Kolo iso pambola yo. Toza ya kotelema naza na posa na zwaka au moins 5 à 10 minutes. Pour zamba salinga grâce ke na koma foka na teya. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Toza na courante tolobaki makamba ba groupe na biso wana. Tolobaki toza na posa moyen pona kosala misala misusu ya groupe. Tolobaki pe likambo ya carburant. Ce carburant za topelisa groupe. Biso nzamba sa biso grâce toza quand même na biloko nyonso. Presque toza nango. Tozozanga ka biloko ndamu. Mais toza na groupe. Ce carburant za tokopelisa groupe. Lobi mutu nyonso asala l'effort yela biso quand même ata mbongo 1 litre, 2 litres, 3 litres. Et ça là que lobi vendredi lobi c'est quand? C'est samedi. Et ça là que dimanche na tongo to prier attaque pour un zate biso to zala na carburant. Amen. Amen. Romains chapitre 11 verset 16. Bible zoloba. Or, si les prémices sont saintes, la masse l'est aussi. Si la racine est sainte, les branches le sont aussi. Amen. Amen. Elingi kolobanin, fanda, kolapambola yo. Bopesa nga 5 minutes na zo 6. Na meka ko approfondir moi muke. Le kola thème na biso ezotalisa déjà que janvier prémisse de l'année. Qui dit prémisse de l'année? C'est-à-dire janvier za mois o nzamba pesi biso parmi 12 mois ya année. Mais tozo zwa mois ya liboso tozo offrir rango panzam, tozo bonzela ngo nzam ko luka nzambe, ko ya ko kabela ye ko pesa ye ko attirer faveur na ye. Prémisse eza revenir ya mutu ya liboso. Soki mutu azwi revenir ya liboso babenga kango prémisse akolia ngote akopesa ngo panzam. C'est-à-dire moi na biso ya liboso biso pe tolobi lokola janvier ndeza moi ya liboso pona année tondimi to pesa ngo panzam to luka nzambe na ba prière na biso et biso tozaka na culte chaque jour sauf le samedi. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi to na culte chaque pourquoi so tali même ba fiche na biso za bon. Dimanche na tong. Ça dit to pe marater. Alors, tu repères sango pene panzam, tu as un moment où tu recotes ba jeune prière, pour na lukanzam pour attirer faveur nae. Et tu ça très bien. Amen. Ce que verset tu zui pour na ko talisa que moi tu repères c'est panzam. Verset fareza nombre chapitre 10. Mais tu tirer likamba prémisse na Romain awa pour na ko talisa que c'est pas pour rien de tozo consacrer moi oi. Ce qui te bonzango malamu mwana biso liboso nde ekosala que le reste o ezotika leza la malamu Bible zolo babu. Oh nzoka c'est-à-dire c'est une des façons à rappeler bato na eloko oyo bakoye kozala ndeti ba ignorant bazoke no rappeler que oh nzoka si les prémices sont saintes mbuma liboso eza esantu ebulisami mbuma liboso bobongisi yango la masse l'est aussi. Oyo nyonso ebele ke ye kezala malamu. Si la racine est sainte, ce qui racine musisa nzete za malamu. Bita pipe, ekozala malamu. Po ezo tirer source nango na racine. C'est-à-dire fondement ya année oyo, fondement ya mois de juin oyo pona nzam, ko dédié yango pa nzam, yango ndeke sala ke ebongisela biso 11 mois etikali epanzam. Yango ndeke tia biso en souvenir devant Dieu. N'habite somme de mazona na très bien. Amen. N'habite somme de mazona na très bien. Amen. Na uti kosolana ndeko nanga moko tout à l'heure kande na zoyawa. Tozo solana ye azana libanda azana France. Atuninga ba makambo nde to toucher pe likamba prémisse. Mutu moko soka zo tuna de likambo. C'est que makambo wana nzamba linko ebisanga comme prédicateur. Attention même bato ozote yawa bakoza na même problème. Bazo comprendre te. To solo ine likambo ya ba offrande to combien pe na likambo prémisse. Lokola to solo bela déjà image à prémisse donc janvier zambu maliboso na osala l'effort na meka ko fungola ma connaissance à prémisse pour comprendre. Amen. Amen. Likambo tali prémisse Bible bandi yango na Nouveau Testament.
mais dans l'Ancien Testament. Nazozo ngope dans l'Ancien Testament pona meka ko lakisayo. Dans Deutéronome chapitre 26, premier verset nazokit. Lorsque tu seras entré dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne pour héritage, c'est-à-dire Nzamba zui Israël d'Égypte aliena bango ti azomema bango pesa bango kana amemi bango pesa bango eloko songolo apesa musala apesa réussite songolo tango Nzamba azopesa bango kana comme héritage Nzamba azoloba sikoboy lorsque tu le posséderas et il sera établi ozoluka musala Nzamba sali ke apesa musala et que comme il peut kosala ya solo c'est que ozwi musala comme il peut kosala tu prendras des prémices de tous les fruits que tu retireras du sol dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Le kolo ozwi musala le kolo ozwi mboka mabele comme héritage banzete na yo ekebota bambuma manga okobuka bamanga nyonso po kende kopesa ngo Nzambe yo kolia ngo te me po kende kopesa ngo epa Nzambe nde prémices. Tu prendras des prémices de tous les fruits kolongola te ke lokola musala no liboso bafuti $100 olongoli $20 obombi oye kopesa 80 non okopesa $100 mobimba. Tu prendras des prémices de tous les fruits que tu retireras du sol dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne nakati nakana. Tu les mettras dans une corbeille, c'est-à-dire obuki bamanga nyonso tiango na kitunga moko et tu iras au lieu que choisira l'Éternel ton Dieu pour y faire résider son nom. Obuki bamanga nyonso oziango tiango na kitunga to sac obandi komema ngo ti bisiko Nzamba lobi lokola bango ezalaki ke Nzamba ya établir bango tamusu na ngombo abi bofanda bokumisela ngao place oyo batie église awo bisiko lokola na biba sambelaka awa nde eza esiko Nzamba atie mpo bareside kombo na ye mutu comme temple ya Saint-Esprit. Oui lelo tosolango meme na bandeko moko mais eza mpe na esiko Nzamba atiaka mpo na koreside kombo na ye c'est-à-dire bisika wana place tokendaka kosambela comme l'église ici ndenge mpe tozolobaka fo tosala déménagement mpo na église place tokenda matonge eza bisika oyo ekereside kombo ya Nzambe bisika wana ekefandisa présence mpe ya Nzambe ke soki oyo koluka Nzambe place wana Nzambe azoyoka yo mpo eza bisika oyo tokonsakre mpo na ye ke hotel na biso totelemisi awa yo ozala Nzambe. Tu iras avec ta corbeille omemi kitunga nono bamanga ya banzete nyonso obukaki ntango ozobuka mutani nga zwa kozwa te mutani nga zwa tete kozwa te nyonso eza ya Nzambe Nzambe nde okomema ngo ti bisika église ezali ti place oyo Nzambe alobi nde makampe na yebisi eke l'offrande c'est à l'église po kende kopesa wana yoka siko nde bazoloba na verset 3 tu te présenteras au sacrificateur. Sacrificateur aza nani? Pasteur nganga Nzambe oyo azokamba église oyena bamanga nyonso memi comme prémisse ya liboso oye koluka siko pasteur okopesa na balabala te okokabela mutu na balabala te moye koluka nganga Nzambe yoka bazo préciser. Tu te présenteras au sacrificateur alors en fonction et tu lui diras je déclare aujourd'hui à l'Éternel ton Dieu que je suis entré dans le pays que l'Éternel a juré à nos pères et nous donner. Le sacrificateur recevra la corbeille de ta main et la déposera devant l'autel de l'Éternel ton Dieu. Tu prendras encore la parole et tu diras devant l'Éternel ton Dieu, mon père était un Amoréen, ainsi de suite. C'est-à-dire, yo présentant ou pas, Nzambe, on précisait pour lui dire que Zadim. On m'a dit Nzambe na conception na mabele wana, banzete na ngeboti, on a kopesa moko na zone. Nzambe kozwango, ndengo tochaka na bapania wa devant l'Éternel, nda pamboli asambeli lio. Ndeko. Ah ezambongo te, mais zana nkutu banzete kaka, banzete oyo ya simandako.
nzete nzambe azolandela yango botala nzambe biso tosambelaka me bazoloba oya kopesa prémisse wapi okopesa ngo epa nganga nzambe me nganga nzambe en fonction ndenge tozawa nga nde nganga nzambe en fonction nayebite biso ozolanda très bien. Amen. Pourquoi baprécise nganga nzambe en fonction? Parce que bazalaki banganga nzambe ebele na moment wana bana ronde baza banganga nzambe bapasteur bango nyonso baza balinie bana mibali baza balinie bapasteur me moko nde azozala titulaire ye wana bazobenga ye nganga nzambe en fonction. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. okopesa pa nganga nzambe en fonction okopesa pa n'importe qui te oya oyo lukingo lobi papa dimi na ngai yango oyo nga nasambelelo nzambe nde nzambe akoti makambo na yo so lokola janvier eza sikoyo mwana biso ya liboso totobonzela yango nzambe o nzambe asani apambola biso azopambola biso kolandisama nini kolandisama verset phare oyo biso tozosalela nombre 10 nombre 10 ezoloba nini dans vos jours de joie nazwi ka joie mpo nazolobela déjà joie semaine oyo tozosisa likambo ya joie bien aimé dans vos jours de joie mikolo esengo eyaka mikolo esengo mpe ezalaka mikolo esengo mpe esilaka peut-être ozokanga bien te. Amen. Mikolo esengo ezalaka mikolo esengo mpe eyaka mikolo esengo mpe esilaka ke moto azalaki na esengo me akomi na pasi ke moto azalaki na pasi esengo eyaka te esali nini eye tika ete na pokwa lelo kaka nde nazoloba na kombo na yesu kristo esengo ezala partage ya eglise kati na biso awa. Amen. Nazoloba ndenge nazoengage nzambe nazoloba 2021 eza ane ya esengo. Amen. Eza ane oyo fokuta makambo efongwami nzambe amemeli yo facilité nzambe amemeli yo réussite esengo eyaka ke bisiko esengo ezalaka te mpe esali nini eye meme bato akala ba Abraham bazalaki bato oyo bakutanaki mpe na baproblème esengo esalaki nini eyaki. Nazosisa na verset oyo Jean chapitre 8 verset 54 nazokita Jean chapitre 8e 54e verset nazokita Bible ezoloba nini. Jésus répondit: si je me glorifie moi-même, ma gloire n'est rien. C'est mon Père qui me glorifie, lui que vous dites être votre Dieu et que vous ne connaissez pas. Pour moi, je le connais. Et si je disais que je ne le connais pas, je serais semblable à vous, un menteur. Mais je le connais et je garde sa parole. Abraham, votre père, a tressailli de joie de ce qu'il verrait mon jour, et il a vu et il s'est réjoui. Alléluia. Amen. Yesu azosala débat na bayuda na kati ya koswana na bango bino boza ba esclave balobi otoza ba esclave te biso toza bana Abraham alobi boza esclave a péché soki bozalaki bana Abraham bokosala makambo Abraham asalaki metala sikoyo bozo agir mabe mpe bozoluka boboma ngai babi oza démon na kati ya discussion nde okuti kolo a se soulever a tomboli maloba pour dire quoi? Abraham est votre père. Abraham est votre père. Celui que vous dites être votre père. Mais moi, Jésus-Christ, je vous le dis ce soir. Abraham est votre père. A tressailli de joie. A sepelaki na esengo. A zwaki esengo na vie na ye. Ya komona visitation na nga. Bien aimé. Abraham akutani na nzambe. Nzambe atamboli na ye. Abraham akeba Egypte. Azwi bozwi azongi. Mais Abraham atikala kosepela te. Abraham à chaque fois soka telemi pa nzambe marqué bozwi nyonso. Abraham azo regretter. Oyebi ke na boti te. Siko na okufa ka boy. Héritier akotika biloko nyonso naza nango. Nde Eliezer. Ti nzambe ayebisi non Abraham. Nga nzambe oyo nabengaka bato. Nasalaka teke na pambola moto. Bongo héritage ezala na enfant adoptif. Non. C'est pas ça. Nga nzambe oyo nabengi bino nasalaka bongo te. Soki nzambe abengi mutu eka pamboli yo na héritage. Nzambe asalaka ke héritage ezala continuel.
et pas héritage ezala continuer na caractère ya vie ya coexister esengaka bakitani moko bazala badescenda bazala nde omoni Abraham nzambe azobise Eliezer te il faut bima na kati ya libumu na yo. Alléluia. Amen. Même yo moto ozolinga okende koadopte bana nzambe aza na logique wana te. Il faut lela nzambe afongolo libumu obota nzambe apesa no mobali na yo mwana ezate kokende na hôpital moko adopte bana nde lobi bakotika na bozwi na nga nzambe obiso tosambelaka azaka na logique wana te. Ayebisi Abraham jamais. Eliezer non me ngai nazopesa bana nde nzambe akovisite ya pesi ye mwana aboti bana nde Bible ezoya kusiko na kati ya Nouveau Testament tango baswani na Yesu ayebisa bango yi bino oza bana Abraham te bomoni Abraham bobeteli solo. Votre père Abraham a tressailli de joie de ce qu'il verrait mon jour. C'est-à-dire nakutana na Abraham pe asepelaki kozwa esengo na nga esengo nini kabota bana azala tata mabota ebele azwa visitation nzambe nde nzambe alobaki ke akobota bana tika ete ce soir ndenge nazoloba mutu moko azala fécond awa. Amen. Soki eloko moyo bandeki koproduire tata misala nalobi na kombo na Yesu na mosala oyo nzambe apesi ngai naza koengage ye ke kombo na Yesu eproduire miracle na makambo na yo. Amen. Ndenge Abraham esengo eyaki kokomela ye esengo ezala na partage mpe na vie na yo na 2021. Sadi tolela te makambo akende pepele makambo réussi cette fois-ci. Yesu azobeta te alobi votre père Abraham a tressailli de joie de ce qu'il verrait mon jour. Amonaki yango et il s'est réjoui. Abraham tanga boti atondaki na esengo. Alléluia. Amen. Tanga tondi na esengo a discuter que le soutien que opesinga boyete que opesinga boyete pour ko bote Abraham ne tikala ke loko moko majeur. Même nzambe po yeba ke loko mutu eza kati na bombe za mwana. Nzambe ye ko senga ye pesanga kaka ton unique. Ton Isaac là. Pesanga ka ye pona ni. Potango nzambe azotala ye amona marike bambongo biloko nyonso me mwana azalaki eloko motuya. Nazolinga na yebisa mutu moko ce soir héritage nini nzambe atia kati na yo yo na biso nyonso toza ndenge moko te soki nga héritage na nge eza koteya nde yango eza Isaac na nge eloko motuya me ya yo eza kobala. Amen. Ya yo eza misala. Amen. Ya yo eza ba voyage. Amen. Tika ete ce soir kaka nde nazoloba na kombo na Yesu malobo na lobi elata vie na kati na bomoi na yo telema likolo tosala prière ozebisaka nzambe maloba eloko ozoloba nzambe oyo nyonso papa alobi na pokwa awa nazosela yango elata vie na ngai nazosalela yango offrande ce soir maloba azoloba ke 2021 ke nzambe amema esengo ndenge amemaki mpa Abraham ke héritage oyo Abraham nzambe apesaki ye ke azwi bakitani nzambe asala ke soki atia héritage moko kati ya vie na nga azongisa ngo na parcours na nge kokisama tosambeli biso nyonso kati na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo.